Above all powers, above all kings, above all nature and Nzambe na pesi mnombote na kombo na Yesu place nyonso bozali bozolanda ngai Nzambe apambola bino eza boza na Afrique, Amérique, partout France, partout Allemagne, Hollande, partout na monde na 5 continents monde Nzambe apambola bino bisika nyonso bozolanda nga na ba o balandanga na ba ona o balandinga te Nzambe apambola bino na kombo na Yesu. Tolingi toyoka maloba Nzambe liboso na biso koyoka maloba Nzambe tosambela. Papa napesi yo merci na nyonso po yo za mettre temps pe ya circonstance yo nde moto permettre ke maloba na yo ete ya Nzambe kota na kati ya mitema ya bandeko nyonso bakoyoka ngai Nzambe ba oya yo touche bango tikete maloba na yo esala mosala makasi na bomoi na bango na kombo na Yesu tomondeli boye amen. Na ntongo ya lelo Nzambe alingi aloba na biso mpona bomoi na biso ifo toluka Nzambe ntango nanu toza na bomoi parceke toza baleki nzela na se ya moi oyo toza na biso baleki nzela toyaki maboko pamba tokozonga maboko pamba mais soki oza moleki nzela ifo mibongisaka parceke esika okokende yango nde eza mpona libela mpe mpona eternité esika okokende eza mpona eternité Nzambe asalelo grâce oyeba ye malamu mpo soki oyebi ye ekozala malamu ovivre na ye na eternité mais tala bomoi na yo ndenge otambwisi yango otambwisi bomoi na yo ndenge nini otambwisi bomoi na yo na mabe mosala na yo koboma mosala na yo kolongola bazemi mosala na yo kokosa mosala na yo konyokola baninga motema mabe motema munene otondi na biloko liokabela baninga mosusu yo te mosala na yo songi tala ndenge okaboli mabala bato mosala na yo kobomba basekre ya minene oyo eza kati na wana Nzambe alobi mutu akobimisa mabunga na ye oyo akoloba akozwa grâce ya Nzambe ta mabunga oyo bomba motema na yo ekoma sanduku motema na yo otondisa eputa Nzambe abi garde motema na yo koleka biloko nyonso mpo na kati ya motema na yo nde ekoyamba maloba ya Nzambe na kati ya motema na yo nde okobika tala makambo bomba ya motema na yo obomba mutu amona yo te me Nzambe amona yo olongoli bazemi mutu amona yo te me Nzambe amona yo yo mutu oza na bana soki combien oza na mobali me bana ana bazaka ya mobali wana te obomba sekre wana eza sekre na yo me okokufa na sekre wana okokufa na sekre wana ekozala mokolo moko Nzambe akobimisa polele na basekre na yo obomba tala yo mutu opratikaka magie osalelaka bakisi natia kisi boye mpo mobali alinga ngai nasala boye mpo nga nazala bien Nzambe alobi yango te bimisa mabunga na yo avouer bafoti na yo mpo Nzambe asala grâce lelo obotaka te ozolela okende na baeglise bazoyebisa oke te eza tata mwasi na bino mutu akangi yo ezali koko na bino mutu akangi yo eza mama na bino te eza bafoti na yo mutu ekangi yo mabe oyo osala oyo bomba yango lelo epeze likolo na yo tanke ozosala mabe na se ya moi kozela te ke okofuta mabe wana nsima ya liwa ekopeze sur yo ndeko na ngai bimisa mabe na yo ndeko na ngai loba oyo osala eza na bamama mosusu aza na bana na ndako me bana wana baza ya papa wana te eske ozozela nini na vi na yo ozozela kobika obie ozozela liwa ozozela nini na vi na yo me avouer bafoti na yo liboso ya Nzambe Nzambe ayokelo mawa papa abokoli bana ti bana bakoli oke baza bana na ye te me yo mama ogarda sekre wana bimisa yango liboso ya Nzambe mpo Nzambe ayokelo mawa mpo omona ye mpo obika tala ndenge otambwisi vino na kindumba oza mwana ya 20 ans mwana 25 ans obimi deja na mibali 15 mibali 20 ozozela nini lelo komi kolala na eglise Nzambe na bika Nzambe na bala na boto okobota te okobala te
po mabe na yo pese likolo na yo faut koluka kosenga nzambe bolimbisi na nsima nde nzambe okelo mawa. Metala yo obimi na Mukongo, obimi na Muluba, obimi na Mungala, obimi na Muswahili, obimi ozobunda na combien d'esprit na vie na yo. Oza mwana mukie, ozozela avenir meilleur, avenir ne koza meilleur te. Oko souffrir, milimo wana obima na bato wana nyonso ezolanda yo. Oyebi nini batika na bomoi na yo te. Oyebi nini batika na vie na yo te. Ezaloza na poto ozolanda ngai. Tala vie na ndenge otambwisaka ngo na poto. Bato misusu bamonaka soki aza na poto esili mpo na ye. Bongo liwa. Liwa sima liwa kozala wapi. Tala bisika olekaka. Eske olekaka na volonté ya Nzambe? Osalaka makambo Nzambe alingi po yebaka ndenge oza wana suka no eza cercueil. Voiture oyo ezalaka na pine te, oyo ezalaka na fenêtre te, ezalaka na porte te. Ntango bakotia yo na kati okozala yo moko na misala na yo. Suka na yo ozala na voiture, ozala na mbongo, ozala milliardaire. Yo ozalaka soki nani eza na mokolo moko okosuka na cimetière. Suka na yo eza cimetière, ndako no ya suka eza cimetière. Esi okolingo fanda wana na lieu de tourment okoma konyokwama, sima liwana okonyokwama, sima ya liwana okozala wapi. Olingi esprit no bakoma kotinda nango bitinde pa ba magicien. Olie soki okufi oki okofanda esika Abraham azali, soki okufi oki okofanda esika David azali, yo okofanda wapi. Olanda te histoire ya mauvais riche na Lazare. Riche akufi, Lazare pe akufi. Lazare bandai kwa kolokota biloko na se ya mesa esika riche azolia. Me bamonaki epamba zaki neloko te, metango akufi ake kofanda pembeni ya Abraham. Me riche ake kokufa ke na lieu de tourment komi kolela. Oh papa Abraham, opesa nga mai na mela. Tinda Lazare kendo te ya bandeko na nga batikali. Me matea o tozote ya bino lelo, soki ozoyoka ngo te okosuka lokwa mauvais riche. Mbongo neza neloko te, mbongo neza nepakte te, ozoza na mbongo. Otonga, yo jeune premier, yo grâce à père apoto, yo milliardaire. Yo bamona ko soki madame nani. Yeba eza na mokolo moko koleka na voiture eza sans pine. Eza na mokolo moko kokota na chambre eza sans fenêtre. Mokolo wana koloba ndini liboso ya Nzambe avoué. Avoué mabunga na yo bimisa ba faute na yo. Yo oboma mutu na kobata mutu amona te Nzambe amona yo. Okosuka wapi? Mokolo wana okoza wapi? Soki okimi liwa lelo, yebaki na kimobange liwa ekoya. Soki oboyi lelo, suka mutu na sia mo eza 120 ans. Mituna okoza wapi? Okomemeloko te. Obotamaki na elamba te, cheneti te, voiture te, bijou te. Okuti yango na kati ya mokili. Ba oyo bazwaka biloko na ba 1930 lelo baza wapi? Ba na 1918 lelo baza wapi? Mitala bomoi na yo, bimisa ba faute na yo. Bino bato bozalaka, oza na poto, okomi kosala makambo ako, konyokola mwasi, ozu makambo nyonso otikeli mwasi, yo musano kako kokotaka mabala, obimi okoti awa, obimi okoti kuna, musano kotumisa bomoi ya bana ya batu. Nzambe azomona yo, change vie na yo, change bomoi na yo. Bino boza ba super sarte, Nzambe nde mutu aza likolo ya nyonso. Oza na États-Unis, oza na Allemagne, oza na France, Canada, Afrique, Amérique, partout oza. Miso Nzambe ezomona yo, change bomoi na yo. Yango wana po bika, yoka condition ni Nzambe asengi na yo. Ndeko nango kotanga na Proverbe 28 verset 13. Proverbe 28 verset 13 nous dit: celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Boyoki ndenge Nzambe alobi, oyo azoboma mabe na ye akoprospere te. Oyo azoboma mabe na ye akomona Nzambe te. Mais oyo akoavouer yango, Nzambe akosalela ye miséricorde. Avouer ba faute na yo ndeko, bimisa ba faute na yo, otamboli mabe, loba basala Nzambe babondela pona yo bika.
osali mabe mingi na mokili luka nzambe ntango oza na bomoi mpo nsima liwa okomona nzambe te kozala biso bakosalela biso mesi nzambe ayebi makambo wana te na esprit nzambe anegosiaka na esprit te ntango oza na chair luka nzambe luka koyeba nzambe luka kosalela nzambe na bomoi na yo luka nzambe ndeko na ngai tika mabe salela ye mpo obika tika mabe oza na mbongo ebele eza na importance moko te ntango obotamaki na mbongo te mokuti mokomo mpe te bakokunda wana badolar na yo batie yango lokwa coussin papa na biso alingaki badolar mingi papa na biso alingaki bachenete tika tolatisa ye mokolo moko te okozonga kuna soit bapasoli yo libumu babimisi yo mitopo okozonga kuna batie yo na morgue na glace batie yo lokwa Thompson suka na yo yango wana ozala misi nani ozala nani suka no yango wana apres batie yo na cercueil oke ofanda na cimetière ndako ezala na 1 mètre ndako ezala na fenêtre te soki bazipi yo libela mbongo na yo ekozala wapi mbongo na yo importance nango nini koyeba nzambe eleki nyonso koyeba nzambe eleki mbongo ndeko na nga luka nzambe ntango aza na bomoi bimisa bafoti na yo yo muto fana na ndako musala na yo mwasi ya libala oza na mibali 4 wana mibali 5 tango bimi oke wenze okutani na Maurice tango leki oke wenze okutani na Albert okamati mbongo Albert ozu mbongo wa Maurice ozu mbongo André ozu mbongo wa nani otie oyeli bana no na ndako est-ce que memi bénédiction omemi nini na ndako na yo mama omemi nini po yo oza lokwa colonne vertébrale soki ezwi choc ndako ngombe kozwa choc omemi nini oliesi bana mbongo ya malédiction obo bakuluna bandumba ozozela avenir meilleur na bana na yo wana oliesaka bana no mbongo ya mabe wana oliesaka bana no mbongo ya mabe yo mutu otamboli mabe vie ya kilesibienne okotika yango te yo mama nzambe asali ke papa na mama babalana me yo komi kobala mama yo bamona ko mwana bazomona mwasi ya mutu oke vi na yo ya kilesibienne ozomemela bana bénédiction ou bien ozomemela bana malédiction kolela lobi te ke bana biso bakomi bakuluna bana biso bakomi bandumba po bolamu ekoya na ndako na yo te ekozala kaka matata ekozala kaka kolela yo papa nzambe asali yo papa bala mwasi yo papa jeune garçon ozolata bien ozobima bien batelefone ya minene na vie ya kipédophile change vie na yo liwa ezali okokufa mokolo wana okoyebisa nzambe nini nayaki na mokipona ntango na vie ya kipede nayaki na mokipona ntango na vie ya kilesibienne nayaki na mokili mpona bota bana na batata combien obombi bango obameli tata mususu bimisa mabe na yo yango ekangi yo okomi kolela na beglize nzambe na bota nzambe na bala solingi obota bimisa mabe na yo lobango basala nzambe basambela mpona ota ndenge opesi paster akobima bwe mbangu profete akobima bwe mbangu opesi enfin solution eza te nga na kosambela esu te po eleki mabe na yo yango epeze likolo na yo change vie na yo luka nanu nzambe ntango aza na bomoi luka nzambe ntango ozotambola ntango oza na souffle de vie luka nzambe okokufa nombre ya bato ya ndako na yo eza nombre ya cercueil okokufa okosuka wapi mokolo moko okozonga toza baleki nzela toyaki mboka mupaya tokozonga ifo kotambola na principe oyo nzambe alingi eloko nini nzambe alingi na vie na yo ndeko kotanga na le même proverbe wana okiti na verset 14 Proverbe 28, 14 nous dit Heureux l'homme qui est continuellement dans la crainte, mais celui qui endurcit son cœur tombe dans les malheurs. Oyoki nde nzambe alobi esengo na moto oyo azotambola na kobanga nzambe me yo muto otambola okangaka motema no libanga suka na yo kosuka na malheur malheur ekokota na ndako na yo kolele ekokota na ndako na yo oza wana oza na poto oza na nyonso me kimi eza te malheur
ozana biloko nyonso tondi na mituko tondi na bambongo tondi na nyonso yo grand star mais malheur ekokɔta na ndako na yo okozanga kimia mpo olingi koavue bafoti na yo te oza na ndako oza na bana me mobali aza te mobali akima mpo obomba bafoti na yo luka nzambe mpo ofandisa foye na okimia mitala kati na yo nini oyo osala mpo foye na ozwa kimia mitala yo zowela kaka biso toyebi nzambe biso tosambelaka biso basere eglise boye eske oavua bafoti na yo mpo obika tokanga motema na yo ntango okangi motema na yo kozela lipamboli ya nzambe te zela malere benediction ya nzambe eza nde kozwa molimo mosantu kosomba voitire eza lipamboli te oyo nzambe apamboli nga na mutuka apamboli yo te nzambe mpo apambola yo ifo ozwa molimo na ye mpo ozwa molimo ya nzambe ifo kokabola na satana ntango okabwai na satana okabwai na mabe ifo bimisa mabe na yo ifo loba basala nzambe ya solo basambela na yo mpo batondi ya lokuta ebele batondi musana bango kolia mabonza kolia badimi kokosa priere boye ifo basalela boye nzambe apesa biso gratuit biso mpe tokobondela na bato gratuite bino bao bosema bino bao bosala makambo ebele yebake nzambe alingi bino yango nzambe alobi na biso tochange luka nzambe na vi na yo yango nakopesa nimero na ngai 081 00243 81 58 76 487 nimero na ngai yango 00243 81 58 76 487 oyo aza na problème oyo aza na likambo mpo babondela mpo na ye nimero na ngai yango wana soki nzambe atushe yo tokobondela mpo na yo nzambe apambola bino place bozali nzambe azala na bino na suki wana zanga mama Priska Libambu nzambe azala na bino yango tokobondela mpo toclotire kolo merci na nyonso oyo osali kolo merci mpo na maloba na yo tika ete maloba no esala mosala esika libota na yo ezali nzambe mpo yo olingaka liwa mutu mabe te yo olingaka toujours biso tobika nzambe yango ozoluka toujours otaye biso tika komona ekumisama na kati ya maloba na yo zala nzambe na kati ya maloba no yo nde okotaka na mitema ya bato mpe yo oshangeaka yango zwa lokumu na nyonso oyo kosala na kombo na Yesu na bondeli boye amen.